Mbote ba mama toye susu na pokwa lelo na recette na biso ya vite fait ya légumes verts. Légumes verts na biso tokolamba na nini? Légumes verts na biso na osala ngo na salade na biso to présentant comme légumes salade na biso ngoyo salade na biso yango toza na poireau, toza na pilipili na biso piment doux oyo tokobwaka, toza na poivron rouge tokati, toza na ail, toza na oignon rouge, toza na tomate na biso ya violet. Donc to préparer déjà, toza na bicarbonate na biso tokolambela, toza na jumbo na biso ya crevette, toza na huile d'olive, toza na mbisi na biso ya kokauka. Mbisi na biso ya kokauka oyo eza kaka mungwa normal oyo tomesana kolamba na Congo ya bambuma me na tiango na boîte ya jumbo po e permettre nga kosalela biloko na biso tokolambela yango na présenter bino na mbisi na biso. Mbisi na biso déjà na sukolaki yango siko na kobuka mbisi na biso eza mbisi penda ya makasi te, eza mbisi pe ya kolalisa na mai te po ekopanzana mingi. Na buki yango déjà na préparaki bouilloire na nga mai eza déjà moto na kosopela yango mai ya moto le temps nazosala makambo mosusu nasopi mai ya moto na nga na mbisi nde nasopi boye mbisi nange koumela nango te eza mbisi ya moto moko ekolemba déjà le temps nasala makambo mosusu. Première étape na biso yango wana po mbisi na biso déjà tolekaki. Deuxième étape na nga deuxième étape na biso kotie mai na biso kopo moko na nzungu na biso kolambela après kotia bicarbonate na biso ndambu na légumes verts na biso tozolamba natie bicarbonate na nzungu na nga na moto ezwa moto leta natie bicarbonate nazongi kotoyo ndunda na biso yango tozolamba eza salade na longoli moto ya salade na nga lango natie pembeni napandi salade na nga na longoli bafeuille oyo namoni eza ndeti na dega po esa ndeti bajaune boye na kosalela yango te na kopanza yango moko nazozwa bafeuille na nga oyo eza bien oyo namoni eza na dega na longoli na place na mosusu niokwama mpaya moko ayaki mbango na posa nalia bitekuteku eza te ndela asalelani biso bitekuteku eza kaka mama oyeba ndenge okolamba bitekuteku na yo nyonso eza nango kaka bafeuille. Poto oyo mbisi nange evandi na mai ya moto na mwa mungwa moke po mbisi ezwa mwa goût. Nazokata bafeuille na nga nazolongola salade na nga nazopanza yango po koma ndunda nazopanza nazotala so namoni feuille eza na dega na longoli place eza na dega tie ndunda na nga nazotia ata so osombi salade oyo ezala vert makasi wana su bien kutu koleka defo nasalelaka mpenza salade oyo ezala vert makasi oyo ezala bakasi epanzana oyo eza salade oyo ezala forme lokola chou eza na koka salade oyo ezala mwa pembe edominaka omoni napandi
Tandi salade nanga po na sukola yango bien. Eza na dega na kotia te na longoli yango effectivement na boîte yango na poubelle nanga oyo tokolambela yango wana sikoyo na sukola amai na sukola efei nanga ya salade me biso tozolamba yango lokola légume. Ntango ozosukola ozoverifie omoni place dege ezali olongoli. Ja ndunda na biso salade na biso mai na biso na début totiaki mai moke na mwa bicarbonate po tochauffe. Sikoyo tozodindisa ndunda na biso salade na biso nde tosalaka pondu nde tosalaka pondu na Afrique. Tozwi sikoyo salade na biso todindisi na mai wana oyo ya moto zonga nsima obandi kobalola po ezalaka na ndunda moko pete. Tozobala salade na biso azalaka ne zoba eka juste po ebuka kaka salade na biso. Kobosani oke musika ekomi pete makasi donc faut surveiller mpenza. Remarquez encore bando dimne nde ozoyebaka ezobela moi tant totiaki ezalaki mwa kovimba bozo remarque ke ezokita na nzungu. Terne ezalaka pete ntina okata yango eza te so okati yango ekokoma mike donc fo nde kaka na fungolaki wana otika yango mo bakasa minene po ekokomonana bozomona quand même ezokita ezalaki mo ebele ezokita koyeba yango ke ezobela ezokita ezokota ndeti mai ezokita kobalola yango kaka. Tozwi salade na biso ezalaki mpe mélange ekota vert na jaune surtout vraiment soki ozwi ezalaka mpenza vert wana mpenza mbala nsima mpe tozosala na oyo wana bokosepela mpe kaka. Salade na biso ezokita kaka ezozwa mai ezokita.
omoni kota bakasa ezalaki vert ozomona etikali kaka vert kote eza bakasa ya jaune etikali kaka jaune kote okasa ezalaki pembe otikala kaka kasa pembe donc ezokende na ndunda na biso malembe awa tokoloba mosusu salade te ekomi ndunda mpo moko mpe ndunda ebungaka mosusu ndunda ebungaka mayele esilaka nga nazalaki na posa ndunda nabi etaki mama na olamba salade nalambango mpe plusieurs fois nayamba mpe bato na serva bango yango donc nazala desu te yango naje na bino recette na nga oyo ya salade tolamba bango comme légume au fur et à mesure bozomona ke salade na biso ezokita kaka ezalaki liboso ya komata ça veut dire salade na biso ezobukana ezolemba ezobukana mais egarder toujours couleur nango biso tozalaki nango besoin salade na biso egarder toujours couleur nango po salade na biso oyo tolambeli eza un peu mélange eza mwa pembe na mwa jaune vert mokie eza lokola chou mais ndunda na biso salade na biso ezokende presque na obela ezokende na obela yango oyo tolamba na huile d'olive te huile d'olive kaka moke ezala pe mingi te huile d'olive na biso ezwa moto pourquoi déjà topreparaki ba épice na biso nyonso donc ekosala biso bien moye to perdre temps eza te tobanda na oignon na biso ekili poivron na biso eteka tomate na biso moko ozalaki épice na biso elemba ebukana oyo tomate na biso ya rouge au poivron épice na biso etoka oyo litungu na biso ya normal ya pembe tonikaki tolakisi mpe sala biso bien biloko na biso tutie kaka tomate moko tokotika ti biloko na biso ebukana elemba sauce na biso esala bien nde tozokoba malembe
sauce na biso elemba na tout de suite. Sauce na biso yango oyo ebukani sikoyo tozwa mbisi na biso ya kokauka oyo tosukolaki totie na kati ya sauce na biso. Mbisi na biso ya kokauka yango wana tobwaki na kati ya sauce na biso. Tozwi mungu na biso ya Kinshasa totie kati ya biloko na biso. Tozwi goût na biso ya crevette. Totie na biloko na biso goût na biso ya crevette. Totie. Tobanda bala mbisi na biso na sauce po goût ekota na kati ya mbisi na biso. Tobalola boya ata ba 5 minutes po goût ya sauce na biso ekota bien na kati ya mbisi na biso. Po mbisi pe ezwa goût. Tozosala toujours attention pima du na biso wana etoboka te. Tosali sauce na biso. Après sauce na biso toye ko revenir mbisi na biso kokauka ya moto moko ipoka. Tozobalola mbisi na biso apoka malembe goût na biso na mungu na biso ekota esala biso bien. Ça bien. Tozobalola toujours tozobatela pilipili na biso. Tant tomoni tobaloli tokozwa mai na biso ya moto toye kotia po biloko na biso ezala na facilité ya kotoka mbala moko. Totie na mbisi na biso. Tozolamba légume na biso ya vert na chou na salade pardon mama. Sikoyo tokokanga nzungu na biso po odeur ya biloko na biso evanda. Oyo salade na biso totokisaki yango oyo totiaki bicarbonate moke. Totokisaki yango nakamoli yango po na tika mai wana te ya bicarbonate. Sikoyo yango oyo salade na biso totokisaki oyo tobandai na début. Sikoyo mbisi na biso ezotoka. Tosali sauce totie makambo nyonso na mbisi na biso. Mbisi na biso yango oyo ezotoka. Sikoyo nini tokobakisa mpona mbisi na biso oyo. Donc salade na biso sikoyo oyo tosalaki vert tobakisi salade na biso. Salade na biso eza déjà presque cuit. Donc tobakisi salade na biso na elubu na biso. Yango nde tobengi ndunda na biso. Sikoyo ndenge eza awa tokokanga su nzungu na biso te. Tokotika nzungu na biso polele. Juste kaka to mélanger ndunda na biso na mbisi na biso. Po mbisi na biso pe eza déjà prête. Po déjà tolambi yango tosali sauce. Totie salade na biso. Bakasa nyonso bato baliaki ebomaka te eza nango ndunda. Sikoyo mosoko oyebeli onyokama te. Bato baliaka pilipili otie mwa pilipili.
oyo baliaka pilipili te batie mpe pilipili te. Donc recette na biso ezokende na suka. Sikoyo ntango totie salade na biso tokokanga su nzungu te mpo egarde beauté ya légume na biso. Donc bouillon na biso, ndunda na biso tolambi yango oyo na salade. Bamama bomeka bozala desi te, en tout cas eza kitoko. Tala couleur na biso tolambi oka na tomate moko ya mbuma. Donc kitoko makasi. A tout de suite po totia na sani na biso bomona ndenge ndunda na biso ebeli. Mbote bamama, elobo na biso tobandaki le début. Tolambi mbisa mpoka, tolambi yango na salade. Na expliquaki na début salade na biso totokisi yango na mwa moke na bicarbonate. Tobwaki mai ya bicarbonate togarde salade. Tosali sauce na biso na tomate ya mbuma, matungulu ya rouge, totie poivron rouge. Tokalingi na matungulu, totie mwa ail na biso na poireau, tokalingi ebeli, to faire revenir mbisi na biso na kati ya sauce. Totie mungwa, totie goût na biso ya crevette mukie. Tobaloli, totiki goût ya sauce ekota na mbisi. Tango goût ya sauce na biso ekoti na mbisi, toye kozwa mai ya moto na biso mukie, totie comme quantité na biso ya soupe. Donc mai totie mbisi na biso tokangi mofinuku, totiki etoki goût ekoti na mbisi na supu. Tango tomoni totikali na 10 minutes ya kobela, toye kozwa chou na biso. Donc salade kaka vert oyo toliaka normal, oyo toliaka na tomate. Toye kozwa salade na biso totokisaki na bicarbonate. Toye kobwaka na ndunda na mbisi na biso. Totiki mbisi na biso polele. Tozobalola après 10 minutes nde tokitisi, tomeki mungwa, tout est net. Yango to présenter bino elubu na biso ya vite fait ya dimanche à lelo na kwanga na biso pembeni. Bon appétit. Ba mama bo déguster bokozala décité ya ngai wa bino, ndeko na bino, yaya na bino, petite sœur na bino, mama na bino. Bomeka na pesi mbote na bana nzambe nyonso. Nzambe apambola bana Notre Père matin na prière. Na pesi mbote na famille nanga famille Lendi, na pesi mbote na famille nanga famille Lunda Mobimba, mbote na famille Lunda, na pesi mbote na famille Ntseka, na pesi mbote na famille Bapa, na pesi ba mbote na Lendi Get Mama Bio, na pesi mbote na Doli Bapa, mbote. Que Dieu vous bénisse. À la prochaine si Dieu nous fait grâce. Bye.